Une femme vient de chasser son mari dans la maison après être sponsorisée. Ça, c'est quelque chose vraiment qu'il faut parler. Partagez la vidéo, commentez, likez la vidéo si vous l'aimez, mais il y a beaucoup à dire sur le sujet ici. Ce qui est dit dans la vidéo, on a commencé à la micro. On a déjà les conséquences d'ailleurs les femmes chez nous en Afrique. Aujourd'hui, ce qui est arrivé à notre confrère congolais ici en Occident, ce sont les conséquences de l'amour, conséquences d'aller chercher une femme qui n'est pas à votre niveau. Quel est le problème? Déjà 4 ans, ils ont été déjà 4 ans. Dans 4 ans, on a dit qu'on a besoin d'azako travailler, musala ya échafaudage. Nde musala ou azoaki, azako préparer moi, azako sala moi nyo so apoa ki nde classe il faut na nous sponsoriser moi si ou azala ki nay copine nay soit fiancé nay na niveau ya Congo. Un homme qui ne lâche pas, un homme vraiment courageux, qui a travaillé, azako travailler. Misala échafaudage bino moko boyebi ndenge ezalaka des fois musala esili azokende na ba manufacture kosala kosponsorize mwasi après un an après 4 ans alekisaki na poto kosponsorize mwasi baye koboya dossier na ye ba rejeté yango balobi aza na mbongo na ye il n'a pas l'argent, il n'est pas qualifié pour sponsoriser une femme ici au Canada. Tellement que son revenu était inférieur à celle qu'on demande. Alors, ni la sali azu musala ya mibale. Musala ya mibale wana eza ko kombola esika batu baza ko lia na ba na nini na na mall na ba eza ba mall eza la na ba restaurant libanda. Musala ne ko kombola place wana kolongola basani batu bauti ko lela. Soki bato batiki ba poubelle ya kolokota biloko wana atie na poubelle soki bo poubelle etondi abimisi yango akei kobwaka yango na place esika batiaka biloko wana ndeko na biso wana ole connaît bien atravayaka très dur de kayou misala mibale na poto donc il n'a pas le temps celui qui est le protecteur, le financier de la famille de la fille ye mutu aza koleisa mwasi aza koleisa famille ya mwasi côté na bango pe aza ko salisa ye pe koto na poto il faut lu nda ko sika za ko fan de faut afuta ba transport il faut afuta il faut pe alia il faut que donc makambo ebele mutu wana a sacrifier pour na mwasi mwasi na po na nini ndoka ne na Congo ye pe aza ko miluka na marque mususu mwasi côté na ye aza na tellement que 4 ans il est aza sa la vie na ye mususu. Mais connexion na ye on dirait ezalaki déjà ya kosila ye na mkote mobali mais mobali tellement que aza na poto selonga yango ezaye kotinda mwasi azala toujours pembeni ya mobali wana. Mais qu'est-ce qui s'est passé après 2 ans ya kosala ba recours wana dossier ya kosponsorize mwasi na ye eleki ekomi favorable ba ye kondima ngo na immigration ce qu'il faut mwasi ya esika namona kamakambo yango ndenge na tike donc passeport mobali asombeli mwasi passeport tike na ye eza kaka na maboko ya mobali basakrifise nyonso mobali asali kolekisa nano kose sakrifie 4 po atravaye po amema mwasi baboyi dossier asali recours azwi musala ya mibale po kaka akangisa mbongo nini revenu na ye ekoma na kapasite ya kobengisa mutu lesali ke mwasi aye mukolo mwasi ayaki bafani na bango na ndako ndenge bato bazalaka bazofana na ndako mwasi aboyi na ye kokende musala alingi na ye akende ko nini kotanga alingi na ye atanga mobali mutu azali kozela soki mwasi aye epui ye ake musala komusala abanda kosalisana mwasi aboyi na ye musala abandi kolukisa musala era komi kosala c'est comme si il paraîtrait que mwasi sika komi kozwa ba connexion na ye mususu mwasi ba connexion na ye mususu wana akomi kozwa ba ideologie akomi komona sika akomi kozwa pe mbongo sika ndenge akomi kozwa mbongo azomona mbongo ya mwa ya nani ya mobali
eza isusu eza mbongo muke paske mobali po azala na mbongo wana ifala ke azala na de kayo sika e mwasi ayaki atiki kayo moko akomi na atika lika na musala moko po yepe ane ameka konini kozwa repo na kacha kozwa repo wana azobonga ma akende klasi sika po akontinye makambu na ye ya poto mwasi aboyi mwasi akomi kosala bango yo sika bakomi kosala mbongo izo kota na ndako na mbongo bandiko kota mwa ebele mwasi akomi koma mwa lolendo depuis qu'elle est devenue moi na bambongo na ye akomi kochola musala ya mobali yoka esika mobali ya pamba pamba mobali azako sala kosuko kopangusa biloko nini azako musala ya chapodage mobali mobimba ayena poto pona kokombola kabanini baba restaurant ya bato balangage komi kokoma moi on dirait c'est comme si combat ezokota déjà na ndako indirectement. Et loko basi babosa naka, mobali ako kiko triche na ye. Soki aza ko triche kaka pona, ko triche kaka pona ilengi ya nzoto wa mwasi, me ako ki jame ko boya mwasi pona ko kende ko triche. Tomiko saka. Me soki mobali azana kimia tena ndaku, esali ete azako bimalibanda ayeko akeko zwa kimia, wana nde ezalaka keba keba paske mwasi mobali biso tuto linga tozalaka na posa tozala na mwasi oyo azopesa biso kimia me mwasi azali deja mutu ya mobulu na ndaku aza komake ba respect chaque jour komba na ndaku mobali aloba aloba te mwasi kaka ye kilo mwasi akomi koloba akomi na kochola musala ya mwana mobali wana mutu abengisie na poto mutu asali mwaye nyoso po ame mae se po aibike avenir ezalaka bie pona batumi bale me mwasi akomi kochola musala yande kuna biso wana nde esika makamu na bango ekomi na minito toza kosolola mobali azali banda mwasi abengani ye alobi aza incapable aza irresponsable aibi kokozwa nini alingi kozala na mobali oyo azana ba misala ya lokola wana te azana posa za na mobali oyo azana education mwasi mobali oyo azana ba na misala moko boye ya kopesa lukumu me mwasi aza kobosa na ki mobali wana atika ki makamu nyoso ya klasi po akota na ba echafaudage wana po amemae na poto me sika mwasi akomi koexige makambo oyo donc ifala ki mobali abanda kozwa ngo apre kosponsorize ye omoni esika basi bapesaka bakomplikation na vie mobali azosala moye nyonso bazala bien mwasi azosala moye azosala pep kote mosusu babebana eza ngai te eza makambo eza koleka na vie ya couple wana mobali sika entre bino bato boza kotala ngai nani mutu aza mutu ya koblame bakoblame mobali to bakoblame mwasi puisque mobali asali makambo oyo esala mobali akoki kosala mwasi atikaki mwasi na fiase na ye na kongo atravaye akomi na poto abluki musala aluki mikanda azwi mikanda abandi kosala 4 echafaudage baboyi badokima aye babi mbongo na ezokoka te mpona kosponsorize mutu aluki musala ya mibale wana esali ete le monsieur akomi na niveau ya kosponsorize la deuxième personne kosponsorize la deuxième personne esali sika abengisa mwasi aplike sika baboyaki mbala liboso mbala mibale mpo akokisi mbongo badosie na ye eleki akomi na position ya kosponsorize mutu mwasi yango mpe ayaka te akomi na poto me olesika kokomprendre ke mobali azwaki ta na ye na baretare wana ya baklasse mpo amemanganano na poto me mwasi aza kobosa na makambo wana nyonso akomi kaka mobali azosala misala ya ntina te mobali aza irresponsable mobali akomaki na poto kala me aza alekisi ta basi bopesaka mpe mibali mwa oreye paske oreye oyo soki boyoki bango boyokeli bango de fois ekosala bien na bafoye soki par exemple obengani mwasi mobali mpo kaka musala na ye eza bien te lelo ebongo soki lobi ebongi soki lobi esimbi oyo moto okokende kozwa lelo ta mosusu omoni ye lelo azosala musala place moko na manufacture stabilité musala wana ekosila me mutu oyo oza koboya mutu asalisaki yo paske bolamu epolaka te
un jour oko regretter mutu wana encore parce cause oye sali ki azala na retard c'est parce que mbongo nyo sozala ikozwa azako leisa yo azako protéger yo azako azako financer vie na yo vie bande konope azako salisa mais nyo sozana mwasi ozako mona yango te amemi oti na poto oyebi bien ki asali de kayo po amema yo mobali aza prêt à se sacrifier na makamu nyo so po amema yo mais loko zako sala ye kaka ingratitude. Lelo benganye na ndako esika ayambela kiyo amemio na ndako ayambio abi awa nde sika tozali to bande la vie na biso awa et puis tape ali boso ya mibale ekoya malembe malembe me yo okomi ko luka makambu oyo ezate avao ya na poto oyebaki bien ke mobali wana azana misala ya, ya pamba pamba avao ya na poto oyebaki ke musa papa wana azako se debre na no poa mema yo na poto. Eza na basho ba kanisa ka penza mingi te. Eza na basho yo, baza la ka penza pe na vision. Vision eza ka kutala makambo na kipreza te. Vision eza mtu eza kutala fitil, eza kutala avenir. Lelo yo kobenga na mobali po kaka azo, sala ba misala oyo yo zo kozo lingate. Ozo bosa na ke, soki lelo eza na position wana se paske falaki a sove yo. Oza kobosa na ke se paske falaki a sponsorize yo. Ozo kobosa na ke, akoma ki na position na parce que azay ko lingayo mais makambo na nyoso ozako obwaki yango na mai kaka parce que okomi koyoka biyoka yoka ezana batu oyo bazana posa ya foyer na yote tamso zana ezana batu baza ko mona courage ya mobali wana baza ko mona faso a se battre po amema yo na poto ezana batu baza ko na baza ko tala nozako bwaka ozako bwaka mutu wana o azako azako travailler batu bazako sepela na courage na ye mukola kozwa mwasi o yakozala na reconnaissance na ba makambo azako sala se ba, ba mibali ya bongo nde bazala kapenda mibali moko boye ya ya nini ya honneur ya ba, ba, ba référence na communauté mais tellement que bino bolingi ba biloko ya rapide yango bozangisaka ba bénédiction bozako bebisa ba bénédiction na bino mobali o selon ngai aza mobali moko tellement honnête apesi yo ami sacrifier po na yo ami pesi pena nzoto pe molimo asali nyonso po oya na poto mais eloko zongise li reconnaissance ya kobengane na ndako ofingi ubaniko ofinga musala oyo eza ko leisa yo ofingi musala oyo ememio na poto et puis ba effort nyonso oyo asala ki po amema yo ocholi yango basi mibali oboza komona na poto el moko baza ko souffrir ce n'est pas parce que balingi binote c'est parce que boza ko traiter bango mabe makasi mibali oyo boza ko mona bazata musu bakomi ba badelekan boba na rapé ko tala pourquoi batango bakomi na niveau wana parce que na vie ya mutu mutu akoki jamais ko longwa pena na Congo ayeti na poto akoma delekan bota la kape bien mingi mingi za la kaba deception moko bo ezako sa ezako tinda ka mibali baza la desi baza la décourager mama lokola oyo oya uti ko bengana mobali kaka pona misala ya mabe misala kaka ya misala oiza ya honnêteté azako bosa na kina poto misala ba service lokola wana misala ba menuisier ba maçon ne misala pesa ka penda ba revenu mingi ba revenu ebele ba mongo ebele na mboka poto meye azako talela nanu misala o mutaza kolata ba veste ba cravate misala wana eza misala ba bandek bazek bane ko yebisa biso na Congo ndenge vi il faut ezala mais na ndenge ya realité zala ka bongo te mamboka poto makamutoza kumona na poto makamutoza kumona biso tu na poto bato bazaka na makambo ba cravate wana bazo travailler na ba banque bazaka na bambongo penza te mais bato ozomona ba plombier ba maçon ba batu lokola wana ba ngonde bazo simba ba ekonomia ba mboke bele ya poto mesika mwasi oye na okoya okomi kochola musala oyo eza ko eze ko leisa yo en tout cas total la soki na suko ko suke la wapi parce que vi oyo tout se paye ici ba eloko sali mobali wana en tout cas pona ngana monike obeti poto osali likambo mabe na koloba kombo na yote mais en tout cas esika oza soko landi video oyo koyeba kiza yo commentaire za ya bino na kosuke lawa ba video za toujours na koya
bole mbate na kopartaje, ko like video, soki boza na posa, bo sepe na ba video, bo bosa na ko sabonete, paske to kola elongo na ba message, na ba video ya reconfort, ya reconfort, ba video ya encouragement, ba video ya motivation, eza awa. En tout cas,